Ya, toza toujours wana ezangai Gilmas. Oyo azokoka makambo oyo te abima. Oyo akokoka mupepe ya Niki menga te akende na malembe. Vérité ekomi nango déjà na suka mutu nyonso azokoprendre ke nani mukolo gaz. Nani mutu aza komema makambo penal lelo na réseaux sociaux. Nani mutu akomi kolesa batu. Nani a déplimé aigle. Nani a soukisi aigle lelo to komi komona ba makambo ba vérité komi ko triompher vérité e komi ko triompher la seule chose o etikali la seule chose qui reste eza la petite nani oyo ba petite o baza ko finga parce que komi sika guerre d'esprit boza koloba ba la team baza ko finga Bota le komi guerre d'esprit. Lelo ata Niki atiki makambo ya réseaux sociaux. Asi asali déjà team Niki. Bolinga te team Niki wana eko continue kozala. Azana ba defaser batu bazako defendre ye bazali wana. Bozako loba batika. Na faso moko bo eza ondire bozako banga mupepe na bango. Na faso moko bo bozako banga mupepe na bango. Mais na remarque mususo botali pe côté musu kaya ba adversaire lelo ba komi ko kweisa ba bombe ba komi ko kitisa ba arme ba kitisi parce que réalité e bimi déjà ba réalité komi ko bima bango moko ba komi ko comprendre qui est Niki Menga qui est Fally Ipupa qui est qu'est-ce qui se passe entre bango mi balé déjà ba tu bazako comprendre et na tia ki vidéo ke Fally aza ko senga pardon boze ko tia tembe Lelo Fally aza koluka azo kende ko bimisa plainte ye moko azo kende ko bimisa plainte na nini na tribunal na yebisaki bino makambo oyo te alors bo s'abonner bo partager vidéo bo liker parce que na yebisaki bino makambo boze ko tia tembe lelo na ta na ndenge toza ko solola Fally aza kolongola nini oyo ba plainte ya tiaki parce que plainte wana di près ou de loin eza ko concerner Nikite. Nikite tikala jamais ko manquer Fally pour par respect. Jamais tikala jamais ko sala makambo wana. Ye mutu aleka na tele koloba. Botika ko finga papa ya bana nanga. Alobaki batika ko finga Fally parce que ba ko finga wana eza ko affecter bana. Era lobaki bana naye Kofinga faleza kwa afekte na ba Marcosis, bana ya Niki Menga, bana ya Nana Ketchup, kofinga wana eza kwa afekte bango nyoso. La femme si ya intelijante, alubaki botika. Sika lelo ataso batu ba fingi, ya si ya peki saki deja kofinga. Donk asia sukola ki maboko, azali susu na makambo oyo ya kofinga te. Ye azana makambo ne mususu. Ifobo koprande ba message oyo, eza kotambola. Ifobo koprande ba message oyo Niki Menga za komlekisaka na ba audio na ye. Alobi bien na bandeli botika kofinga botika kofinga makambo kofinga botika makambo kofinga Fally parce que eza ko affecter bana ba insulte wana eza ko affecter bana era lobaki bana na ye bana ya nanake chape pe bana na ye bango pe baza affecter na kofinga oyo baza kofinga nango Fally Ipupa alors mwana mwasi o setine mama oyo din par ou d'autre banamba mabe na ye na ba makambo na mususu Azana kalite ya kozala mama, aza mama oyo aza ko rassembler, aza rassembler, aza ko sangisa bana, aza mutu alingi penza bana bazala place moko. O ngana lobaka te, ngana tonto e naza ko loba na lobaka makambo, anatina na lobaka makambo avec vision. Lelo, ba el gauche, ba kitisi manduki bango nyoso. Ce n'est pas parce que ba moniki makambo eza flou, ce n'est pas parce que... nani oya zana rezo soit okuna zana rezo c'est parce que bazwa komona déjà victoire ndenge za kokinde basi ba monique côté mususu déjà côté ba opposition ba monique manduki na bango déjà ekiti bakitisi ba arme yango boza komona ke ba victoire nyoso ba nini ba victoire nyoso za célébrer na côté ya Niki parce que mwana mwasi oyo ko bimadale neya boye Kobi madale nea aeko destabilize, aeko sekuwe rezo sosyo. Bawe balo baka baza ba mama ya net ya rezo sosyo. Bawe balo baka bangonde bango. Mutu ata mokote aza ko sala 2 jours. Sa kolobela makambo ya Niki.
Eza ya vre, eza la ya lukuta, ifo mutuwa ya paske, soki omemi makambo ya nikite, yena fali, bakotala yote. Bino batubo bandaki, sirtu makambo, bakotala bino te. Bokomi kaka, nikia sala kiboye, ba ojo ya kalekomi kobima paske mutu na mutuwa ebike, soki lelo atiki kolobela niki, akoti na mala lezi. Akoti mala lezi. Erezema ke sika lelo, ekomi sistemi ya panzaje, système ya kupanza pena je yangoyo tokomi na suka makambo tozomona kezo kene na suka me ba oyo balingi ni kimenga ba kome mangoti na ba décembre bo me mangoti na ba noel eko meloko moko bato ba kofete na ngo bonane oya kolinga oya komona ke vérité se yebani abeti nini abeti Virgile akoti na système mususu eza makambo zouage yebela vision Niki menga lelo, asi asali makambu na ye, kombo ebimi deja, asi ayebani, tope kisa te, makambu ko continue selo grupe nenge zalaka. Tozana batu baza ko, tujou pembe, baza pembe ni anani ya nana, bakuna baza ko continue, batu ya nana kecha bazo continue. Po, eko zala impossible, pe difficile, tomo na kaka kote ya nikinde ba kitisa minduki, paske bangonyo sikeza, baza basi. Basi ya kotoyo na basi ya kotoyo, nani mutuaza na pema, nani mutuaza na force, yango sika bozomo na bazako meka na force, botika bango ba continue ba meka na force, Angelika kuna zako defandre, eni kako tu azako defandre, Aijike Kebe ya boye, yepe azako defandre, Magali Lomama azako defandre, Magali Kongolo azako defandre, tokepe epana ni... Ba mère mususu bazawana boza ebela en tout cas je m'excuse au combo ya oyo na lobite en tout cas nazako tala bino Congo température pe azako défendre c'est na ngawana vraiment kazi muzuri kuna azako défendre penza bien donc tere oyo pe stopper avec côté musu na moni pe nanis frère na biso masolo ya Jonas ye pe azako travailler kuna penda moto donc tere oyo e komi kami balé Fali atika makamboyo, atika te. Nanake chape atika makamboyo, atika te. Nikimenga atika te. Ekomi deja kami bale. Kao... Sorry muke, na jemesikize. Na sali mwa ereri moko boe sali ba mwa. Talaka ba tekniki. Mendengi na zeko loba. Soki lelo, nana batu bakomi kolobela nanake chape kaka makambo moko boe ya pozitif. Kote ya ba ni, ya nini ya timi nikipe okomona bakoyana makamu na bango pe ya kukumisa niki na bango paske kuse komi deja nani kami bale ekomi kote A na kote B ekomi neti ba macha vita imana ifo babeta soki oya ye musu pe ifo ayana makamu mususu donc kote na position mususu pe soki batuba ye koko banda kukumisa niki menga zabo ya salibo ya samwa siki toko wa zaba nzoto bien Okomona pe kote nana pe batu bakoyana ba foto ko lakisaki yepe azabo ena bo ena bo. Donc eza komba oyo ekosila lelo te. Ata soki lelo fali alobi na lingi bana na ngai ba bana keina oyo bazabo ena bo a defendre bango na réseaux sociaux lelo yo eko changer lo kote paske batu ya niki bakozala na esengo bakoya ko loba bolobaki nini? Kote kuna pe bakoya tout ko beta bombe toujours. Eko zala toujours benda bika makambu oyo Eko si la sous le lote ekomi makambo o ekomi deja chaîne parce que batu o baza na internet ba groupe ya NK baza penda na pona ko défendre Niki na position nyoso côté mususu pe kuna côté ya Nana Ketchup azana ba Marie Laure baza ko défendre sika Sarato landa za katikati tellement soki era za ko finga par exemple kina aza ko loba kina kende ke ba boîte biloko baza ko tinde pa mibali wana aza ko finga pe fali directement parce que aza ko lobelande fali ke mwana ne basala ka ebo ya sala ka boy eza loko moko boy e ko longwa na mutu ya fali te Sarato laza ko micha na ba position ya mabe wana eza sije mususu Victoire oyo eloko na kosenga na bino bo celebrer ango na pete bo celebrer ango na kimia soki lelo bakomi kotinda penda ba négociation esalema lelo ba nini oyo eloko atinda ki na tribunal azoke ne ko retirer plainte na tribunal c'est parce que ayebi efe nini eza ko sala ye ba efe nini esali elandie a partir ba désordre oyo yuti koleka fali azui leçon morale Fali a ezuiro leçon morale a yebi bien que
ki peka peka. Kozala ki peka peka na makambo ya famille eko simba te. Kozala mutu makasi na makambo etali famille eza eko simba te. Ko gérer famille eza système olongoli nano casquette ya ki musicien, olongoli casquette ya ki mutu abandal okomi papa. Ozongeli nano ki papa et puis ko gérer makambo na bien na pété. Alors ngai bande ko nanga na zaka ka mutu na zo sala ba analyse ya ba makambo na zaka tala na réseaux sociaux et puis ne ko sala synthèse à partir de mndenge batu baza ko sala ba moni ba mida ba ken bangonyo so faso baza ko loba lelo et monani ke bango bandimi déjà ba kitisi manduki. Donc soki bango ba kitisi manduki koto bango to ba bandimi forfait. Soki bon to andimi forfait a kit andimi défaite tolo ba victoire ko tala automatiquement et pas mutu mususu. Alors po nanga na sali kaka analyse à partir ya makambo wana. On est dans les bons, je suis dans les bons toujours. En tout cas ba partage ba abonnement ezala toujours au nom de Jésus. Je vous aime trop. Bye.